internet toyo kamba au moins muke pour azam musicien musicien baye baye bakaye na misala na ye toyo kaende za azo beta ndenga beti guitar na ye ndenga yembeli biso po se beza papa na biso Didier Ombolo place azam na Suisse et kosa la e bien donc la papa Lutumba po deza kana sima na biso kakawa na imbatelo mwa papa Lutumba po esa ba Masue konana bolingo peye nani Masue semio na katsa londende Ngai na libongo na lelio boleo mama Salio kende ke malamu boleo Mikana yo komela kanga iso ki okomi Na yeba bolingo bo seni ngateo Nayeba bolingo tende lo kozonga Mena zali seko sela mokolo masuwe kosongo Ngayawa na beli basusi ya lolongo mama Yelo ko bolingo sanga miso Moto yo kolinga akolinga yote Oyo ko boya akolinga yo mingi yo Etumbuwa Oya basusi ya lolango tokokota nako mama mina kufai mama mbebe nako wae mama ay masunze mususa imba moto na bolenge lingi ya sale konomi azalise kobanza mokola kokoma mobange ya koma mobange ya shanjene makanisio Alobi ya liya fala ngana yenyo soa bomba No kite ye tikala na bahoyo bambona kepa sete basa kangana fala ngao Mabele ngana lela o Mabele Mokola na kukufa kake ye kobeta o Jita filmo lobela kabato maloba na ngai ya suka Moto na ngai baka mataba sala na ngomu nima Soki mopaya hayeba memela yetsa mboe Mbambanda bako sepela basi ngai natiki Mbafami bako sepela beloko ngai natiki Mbinemi bako loba aposa kandelo fundu Ebembe ya soso matangate Mabele ngana lela o Mabele Merveille Cholé, hein, bébé de Yaya, toi qui Blackberry, n'a pas un absolu tout bas, personne.